Bonjour, bonjour, bonjour mes amis, bonjour, bonjour. Ba maman nangai, ba ndeko nangai, ba yaya nangai, ba leki nangai, ba papa nangai, pourquoi pas. Bonjour, bonsoir. Ça dépend na air bino bo zaleli kuna. Lelo na kolobela émission nanga o na kolobela lelo sur comment enlever le bouton. Comment enlever les boutons dans nos visages. Le lengeni kolongola ba bouton parce qu'il y a des timifloko la ngai domaine na zaka mouvement il y a ba bouton. Il y a ba bouton. Comment na longola ba bouton na elongi na ngai. Le lengeni na koki kosala po elongi na ngai koma vraiment ouais c'est ça. Le lengeni na koki kosala pour que elongi na ngai koma lisse. Donc, ce que Lingi, si tu aimes Lingi, émission Oyo, la qui sonne un geste liker, partager, et puis pourquoi pas abonnez-vous, partagez, au moins aux anandeko na yo azana ba bouton ebele ameki Oyo, simbita meki Oyo, simbita meki Oyo. Sunga ye partager na ye tindela ye lien partager na ye on fait que à participer na émission a azwa oyo solution oyo koki kolongola ba bouton na elongi na ye bon pona lelo bandeko na ngai to kolobela juste na ye kolakisa bino méthode il y a plusieurs méthodes oyo okoki ko utiliser pour que longola ba bouton na comme na kati ya plusieurs méthodes wana lelo na kolobela méthode moko nga moko pe na utilisaka et puis nazo na ko utiliser naza wana nazo lakisa bino méthode wana tozo sala ngo ensemble na bino après avoir kosala ngo na kosilisa okomona ndenge na ko appliquer yango parce qu'il y a des gens oh bazo les canaux d'émission bazo lakisa ba solution comment faire ceci comment faire cela comment faire patati patata mais bazo appliquer tout. Là, c'est très dangereux. Au cours de la comment méthode mon faut ça là, mais toi tu n'appliques pas. Là, on applique un côté wana, là on applique un côté au yébité, ben fait dans mon tout ça qui au ça là on boyer et créer les mémelier ma cambo, mémelier ma conséquence tout et mémelier bébé bien longi, ça y est ce qui va dégainer, là c'est pas bon mais méthode oyo nazo la tabino sikoyo tozo ça là ensemble na bino. Après avoir fait ça ensemble, na ko appliquer yango les et puis tokomona ba résultat. Na méthode oyo ya ko longola ba bouton na elongi, toza na besoin ya citron, toza na besoin ya sel, ezali mungwa, toza na besoin ya miel pur, naturel pur. Au kosomba ok na supermarché, au kokota na ba miel et ba miel ebele ba miel artificiel ezali ba miel ebele. O ba 500 biloko ezali. Mais biso tozo utiliser miel pur ou bien miel comme ok na supermarché mo ba miel naturel pur exact pur. Donc il faut que somba yango etretaka makambu ebele. Citron oyo etretaka makambu ebele. Miel pur kozangisaka yango na ndako na yo te parce que etretaka makambu ebele. Lelo na artiste oyo na méthode oyo tozolobela lelo toza na besoin ya citron yango oyo na kati citron en deux parties citron yango oyo toza na besoin ya mungwa na biso na ebite soki bozomona mungwa na biso yango oyo besoin mungwa na biso na kongoli mungwa naza na besoin nazwa kaka yango mungwa mokie nazwi mungwa mokie na liboko na nga nazwi mungwa mokie c'est ça mungwa mokie na appliquer yango na voilà na appliquer yango na tango likolo ya citron na ngai na tango likolo ya citron na ngai na appliquer na likolo ya citron na ngai tu vois yango na te mungwa likolo ya citron na ngai sel likolo ya citron na ngai et puis nazwi miel
utiliser na cuillère. Et puis nazwi mungu wana te na citron na ngai na fongoli miel na ngai vraiment na fongoli miel na ngai nazwi miel ndambu nazwi miel na ngai natie yango likolo ya citron pour ozomwa miel ebele ya pour ozomwa miel ebele opota mpenza na citron napoti miel na ngai na citron na ngai napoti miel na ngai na citron en tout cas lake bo aimer botia bacoeur bo aimer bo partager vidéo oyo bo s'abonner vraiment bo s'abonner na page na ngai Facebook et pardon parce que je n'azala pe na page mosusu na page na ngai ya YouTube bo aimer bo partager, pourquoi pas vous abonner na yango dès que bomoni ndenge na tie na te excusez miel na ngai na te miel directement na komi ko frotter et puis excusez l'air nazali kotia boye l'air okotia nga nazolakisa bino lorsque bino bokotia excusez lorsque bino bokotia elongi botia bote te bomoni elongi na nga eza na bote te elongi na nga eza na bote te lorsque bozali koaplike yango botia bote moko te lelongi owazi koaplike il faut appliquer bokeba na misu osala attention na misu attention na misu oaplike solution na oyo osalaki wana omoni so esili mpo natia mosusu parceke oyo wana ekoti deja na elongi natie sel na ngai mungwa na ngai nazwi mpe miel na ngai natie miel na ngai natie miel na ngai nabati kofrotter nabati kofrotter et puis ndenge bozotango boye botiaka yango na moi te botango na moi te parce que citron eza acide de préférence pour botiaka yango na butu botia yango de préférence pour botiaka yango na butu botie ofili opoti donc ofrotter vraiment makasi ofrotter beza makasi na elongi ok faites attention na misu just faites très attention na misu opoti nazokeba na misu yango moni nazosala boye faut faire très attention na misu très attention aux yeux tu le frottes badi ko frotter penza frotter côté ya ekoti je sens ça que ekoti voilà je le sens que ekoti yo moko ntina ozofrotter ozosentir que te evandi ekoti elongolaka bagraisse elongolaka babouton elongolaka bapeau noire peau de noir balobaka peau noire elongolaka biloko wana nyonso solution oyo nazolakisa bino oyo nalakisi bino epuis ndenge botiango boye bokovanda pendant 5 à 10 minutes ekota milongi yo moko sentir que non
ekoti na elongi na yo, ekoti na elongi na yo. Et après 5 à 10 minutes, ça dépend ndenge moko okolingela, ça dépend ndenge moko okolingela. Après avoir kosala bongo ozwi ok, soko omoni ke ekoti ekangami, ekoti na elongi na yo, okoki ko maintenant kozwa kokende kozwa mai, ozwi mai soko olingi mpusu okoli na eau tiède, soko mpo olingi osaleli kaka mai ya malili, ça dépend. Donc esengi obligé nango yo te. Si tu veux osaleli eau tiède, si tu ne veux pas osaleli mai normal, ça dépend na yo. Après puis osokoli visage na yo. Mes amis, mes mamans, mes amis, ba mama na ngai, soki kaka bosali bongo, première bosali bongo pendant 2 semaines, 1 semaine, 2 semaines, 3 semaines, okomona ba okozala elongi. Moi je le fais, hein. Nasala yango même si mobali na ngai, nasala parce que moi je suis mariée, nasala yango mobali na ngai. Au moins elongi soko propre. S'il vous plaît, si soki bosepeli na émission na nga, émission na biso, bo liker, bo partager, pourquoi pas vous abonner, bo soutenir nga ndeko na bino, mwana na bino, leki na bino, tontine na bino, nyonso na bino. En tout cas, je vous aime, il y a trop bisous. Ouais.